Mbote bandeko balandi CL News TV, mopepe ya sika, makambo ya sika, nyonso ya sika. Kaka ndenge na prometaki bino deja na koti na kati ya masolo, masolo deja ebandi. Nayebi ke boza ebele ebele na bandako na bino mpona kolanda biso, mpona kolanda CL News TV, parce que toza wana toye toujours mpona kosepelisa bino ndenge kaka nasepelisaka bino, nde nasepelisaka bino, nazo continuer toujours kosepelisa bino. Sikoyo na CL News TV, mopepe ya sika, makambo ya sika, nyonso ya sika. Ya nga moko, balobi ya moto te, ya nga moko Christelle Rose Lupungu, mamu mama kulutu, l'uranium de la presse congolaise. Kaka ndenge nazalaka wana toujours mpona kosepelisa bino, lelo namemeli bino lisolo lisusu ya kitoko, parce que biso tomemela bino kaka masolo oyo toyaka kozongo na source. Eza te ke toyokaki, bayebisaki biso, balobi. Nonono, toyaka toye kozwela bino masolo na source. Lelo ya kosola na moko ya baanimateur congolais, abetela biso mosolo ya parcours na ye ti lelo oyo akei. Soki akomi wapi, toyebi te, parce que azaka alongwa awa mabe, azonga awa mabe, au juste toyebi te soki azoluka nini na mosala oyo. Un grand merci à Papi Nzola Meso, propriété privée. Balobi NTP Prod, NTP Prod, babi masolo ya kitoko na kati ya CL News TV. Balobi bavie na nga oyo basololaka bien quoi. Mon vieux Sele Dibwa, papa social, bisika ozali na kati ya Suède. Mon vieux Jean-Marie Eley, Jean-Marie Eley, nayebi ka boza ebele mpona kolanda biso. Babi grand frère propre na kati ya Irlande, Nicole Fulwabu, balobi mama masolo tout na Irlande tombé déjà. CL News TV déjà koti, babi Irlande eza tombé. Kaka nde nayebisi bino, babi CL News TV koti déjà na monde entier. Jibol Mbala, Toussaint Lutangazo déjà, d'accord. Naza na Kirikou. Kirikou oyo bino boyebi, lelo na préféré kosola na ye na CL News TV, abetela biso mpe mwa moke lisusu parcours na ye, ndenge abandaki musique na ye, ndenge abandaki mosala na ye ti lelo oyo. Kirikou azotambola, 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 toyebi te soki Kirikou azoluka nini na kati ya monde ya masolo oyo asalaka yaki animateur. Bonjour Kirikou. Ouais, bonjour Christelle. Chera nzoto, chera pembe ntina kati. Boni santé? Ouais, santé ça va. Kando omoni nga na ngolo ya nkolo, na makasi ya nkolo no eh, le, quoi, moto ya liboso quoi, moto ya liboso. Donc disons moto ya liboso, soki aa motu te, mais tokoloba na ndenge alingala mpo balingala yango ya bien te. Nakopesa nanu, nakogratifier quoi, eza nkolo Nzambe na nga asaliki nazala après Quadra Kora, leader oyo atyanga kimia quoi, leader oyo pene lo nayebi te oyo bato baolobaloba, me nga pena naomonaka elati nango nanu, nga alati nango pena yango quoi, yango wana pena quoi. Voilà Kirikou, lelo na Quartier Latin ya Koffi Olomide. Mais lelo toyeba susu mwa moke na baye bazolanda yo na minute oyo. Kirikou abanda mosala na ye ki animateur to musique wapi ti lelo oyo akóma na Quartier? Ouais, nga atamboli mpena trop dondo, omona nga pena dongi nabandi misiki kala kala pena do mpo na nga kala, mpo naki mwa moke nabandi misiki na nonande nonande. Bato kubwaka mwa nonande aza na age. Yango mpe nakama nonande oza na age. Nini kiwambiaka me nabombika age te, nabombi nga na murega, nga na murega. Biso barega oyebi murega, bao bayebi barega, bayebi do barega balaka oyebi na kati do misiki. Donc na bando oyemba na banda da oyemba, mare nanga nda bandisa koyembisanga na communion d'enfant daa na banona nde nayembaka na 20 mai, stade de 20 mai kala. Donc na banda musique kala tititititi, nakokoma rappeur na bayayaka na ipene ba wana wana wuti na mambo ba église, église na biso dewey, mpo nga na église ya dewey, mpo nakoma rappeur, rappeur bababa, nakomi nanga nakokoma animateur na baéglise, nakei mona église ya frère de baba wa dayaki wana banini titititititi, naotya soki esui na animation wa ba 2007, naotya soki esui na animation ya mokeshe kabose ya moleki boye ya mozongi boye, oyebi kaka kanda omona na nde na banda kotambola boye kala, ere momeki awa, ere momeki awa, meki awa moke na orchestre mo bezala na kota pa ma makelele kuna, ovandi nata banda de mo travail, ere mo boleki boye pa babino mbe tititi, nomoni lelo boye nde so na libulu ya monene chez grand Mopao, agbada oyo napesi su mbote na mibalo, napesi mbote après Nzambe kwa agbada. Voilà, merci. Lelo Kirikou et pas Akbada. Epa Koffi Olomide, mais bato mingi bayebeli Kirikou. Kirikou atamboli, tamboli, tamboli, tamboli ndenge alobi wana, mais mingi bato bayebeli Kirikou na G, G, G7 ya Ferre Gola. Mais lelo bato bakomomona Kirikou na Quartier Latin. Avant ake Quartier Latin, alongwaka nano epa Ferre, ake Maison Mère, azongi epa Ferre, et puis lelo epa Agbada. Instabilité wana mpona nini? Yo moko nde moto olingi ozala instable to musique yango nde ezomema mopepe moko, ezomema, ezotindika kaka yo ozolanda yango kaka? En tout cas, vie eya na baréalité nango. Ya bilo mosusu batiela yango mpe patience te. Bilo mosusu otie mpe patience, estikali mpe kosimba te. Ya bato mosusu mpe bavanda na bolingo, mwasi to mobali atiela, mobali atiela mwasi to mwasi atiela mobali patience, malgré bambuzo mobali asalaka patience ti sukasuka mobali adécevoir kaka bani mwasi. Bapatience mosusu mpe esimbaka nango te quoi. Nga nde nayebi vie na nga. Je suis le maître de mon âme, le maître de mon destin, le capitaine de mon âme. Oyo nga namona, bino omona te. Omonaka Kirikou na TV, Kirikou boye, mais oyo nga naomona, bavie na osala, omona te. Nakoya te na nzela na ndoganga, nazalaka na sourire, tu vois. Tolukaka vie. So monga longo na mouvement nake ya mouvement, ezalaka te kilokoso to kini, rien. Ezalaka mpo omonaka oyo oluka, omona yango te, tu vois. Ota na famille na bino batelako mpe yo mpena fo totindo place tel, mais oboyi na mpo na musique. Ondimi osala no musique. Sikoyo musique yango ovanda, omonaka patience te, ezalaka calme turo. Bato wana babwaka bilo ota. Sikoyo yo moko na kati no miyebake nde na boye na puissant nde na boso nake place tel na otula te. Ndeni bato baotulisanga na bacapacité na nango mpe kodéplacer na nga na nde esalaka activité na nga, actualité na nga. Mpo so nafandaki mpe ta mosusu na Maison Mère, mpo nangi mpe na Maison Mère, ta mosusu nakilonga Maison Mère, ta mosusu ti lelo na nga azalaka lokwa baliboka. Oyebi liboka ya Maison Mère, libo ti lelo avandaka na nsima podium. Patience, bapatience mosusu esimbaka te. Ta mosusu mpe so nalonga mpo afere te, ta mosusu mpe na nga aza Kirikou te, na nga azalaka Kirikou mapesa ne kaka bacrani. Ta mosusu elo ese naza lelo mpo na kolonga wana, tu vois. Dede mpe lisusu omoni, faut koyeba valeur ya motu. A quadra na omoni lokwa mondele vie mo mare bato basusu na so ndeni, me nga navanga moke na vie na lokwa mondele yebana ana un vie mo boye. Bon, nakoloba ebele te, mais nawumeli te na mouvement na naosenti da mwa chaleur ya bien. Tu es bien accueilli banini, pas même un mois ya test, po soto ye mouvement bayo bayoka na motu, bapesa bapesa na temps bayoka yo ndenge oévolue bani ava baengage. Mais oyeka lelo, bapesi yo bamwa kiti, bapesi yo champagne, omeli, bakoti yo na chambre, baponi elamba, tala eloko wana, bapesi yo to asafutaka, tala eloko wana. Eloko nyonso alukaka yango wana. Lelo motu nyonso alukaka stabilité ndenge olobi wana, mais lelo boye bamakambo boye vraiment tiombo ebanda fonctionne te, tiombo emo fonctionne. Tiombo ebanda fonctionne, tiombo eyaki baba, tiombo ezalaki mpena baba, tiombo efonctionne. Okata na parce que toza en pleine émission, okata. Appel nakata esala ye bien te. Moto abenganga aza important, nakoyamba mpe na émission te, tu vois. Wana okoyamba ye après émission. Loka toa na kati ya émission déjà. Voilà, merci. Tocontinue na Kirikou. Oyo latino te. Voilà, Kirikou oza na latino. Nango polele banini da oyebi po te komobenga bafe na nga, bafe na nga Rodolphe Tumba bakomobenga trop, bafe Hervé Lentsele, bapapi Simbabe babenga trop, bablanche Kinwa, mwana mama Claudine babenga trop, tu vois. Omaki latino eza mouvement moye efonctionne, efonctionnaka na vivre na vie abetaka scrable, leader international via vivalwa mondele, tu vois. Donc nakoloba ebele te, mais ya baréalité ya vie quoi. Merci Kirikou. Ndenge olobi wana, mingimingi bato bayebaka Kirikou epa Ferre Gola. Malgré tout otamboli, tamboli, tamboli na baorchestre nde olobi wana, ti lelo oza epa Bada. Mingimingi bato bayeba Kirikou epa Ferre. Tokoki koyeba raison nini epousse Kirikou lelo alongwa epa Ferre Gola mpona akende Quartier Latin? Ah, bon, tuka elwa liboso ya pusa nga nalongwa, à part non chez Agola yo, à part chez Agola ya Gola ya po ayebani ana mwa influence par rapport à ba bamasa ne mosusu babetabeta, mais naleka bamouvement ebele, bamouvement ebele. Elo elongolanga mpo na omona oyo nga na aluka rentabilité pene ya te, naata baœuvre nanga, bacapacité. Taka mutu ndeti Quadra andimi nga, abanda miziki kala na twandoli na te na mwa moke na mia bibe oyo abeta da musique, mais na abeta na mouvement na ndimi nga seke na na bilo ya makasi akondima wana. Moto alitoi, moto aye makambo kasi te ya nini. Yo sikoyo otala, omona biloko yango makasi wana yango okende wana mouvement baonéglige, oke boye banéglige, tu vois, babiloko wana. Comprends? En plus, en plus pe ovanda air mozela chombo elela chombo elela te. Nazelo motala. Mais pas faire rigolo bana ozaki négligé te. Nako sauter chombo degré comment o fonctionne. Ndako na bomi na ngango kaka. Na bomi po na boyi to déranger miso degré. Chombo ya na tout nyo répondre nga na yebi que pas faire rigolo ozaki négligé te. So nandolo ba mwa msusu ba mwana na do de palongwa omoneka kofinga banini banini. Ye mpena nde boyebisanga mpena yebisanga nde omonanga na bamouvement na otuvanga ndeni. Non, wana nga moto nako juge te, yo nde moto oza maître ya vie na yo, mais ndenge biso tobandoma ndenge Ferre Gola atikelaka dérangement, c'est que ozalaki déjà considéré, ozalaki na considération epa Ferre Gola parce que atikelaka dérangement. En tout cas, na so vérité, dérangement ebeta te. Ebeta te, c'est que to tobandaka dérangement, omoni nayebi te soki nakolobaki vende afinanga pla po afinanga to diable moko akotaka na ta mosusu lokola baka na rando na ya ntsone ndenge bando manke vie ta mosusu libabe wana mpo bamankaka papa te kua baswanaka na papa te, tu vois, ta mosusu libaba na nde elandaka plan peut-être nayebi te, me ngai naya na baplan na ngai ya kafu na na bacri na ngai ya dégâts baba. Donc bekotele oyebi ekotele ekotele oyebi na wenge nde ezalaki so na bandi bora mutu to otelema nga na cri na su bébé dodo mare bo yango ebeta te, mais dodo so moto ayoka nga sepelaka dede mpe su ntango tobandaka eloko. Donc na santa da dès le début ke génira na esimba te, mais naboya koloba, nameka yoka na video den nameka koloba motali so okoloba awa bachef baleki ebele yo ye kaka lelo monoko boye danga générique so ebandi kaka bakrakrakra rr takatakata pr kr mwe ngai nalingaka bagénérique ya bongo te. Jamais omona nga créé cri na coach ba break ebele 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 elo eboma no générique liboso ba break, deuxième place son son ya studio yoka yoka ndule po après eloko wana tikala obeta elo mosusu te eza napesa tiombwa nalakisa te te nalakisa mokili, nalakisa mokili ndule bato balanda ta mosusu bato baotyaka te balanda ndule bayoka voix, bayoka na voix ndenge Kiriko abwakaki, bajuge te wa dérangement te, bayoka mpena ndenge Quadra kora mpena kua omoni bomoni eloko yango bolanda siko concert boyoka mpena boyoka siko voix na nga mpena boyoka nde mokonzi awabelela leader intellectuel. Voilà, Kirikou, merci. Tozongo, tozongo après, tozo continuer, tozo koba na émission na biso, toko koyeba, oko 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 expliquer biso, oko expliquer ba na monde entier. Ba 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 raison nini vraiment poussé que yo olongo okende ko se retrouver lelo et pas Quadra Kora. Kolonga nayebi te otingama question na fond. Il faut expliquer biso parce que bani olekisa mpo na voix bani bani bani, il faut toko avant tokoma ntina kota bavoix na opesa biso raison, c'est que yo olongo nde nazomona olongwaki epa Ferre mpo na voix ou comment? Banano question no comprendre te. Toza na posa biso kuteba oyo baolanda sikoyo baa na posa bayeba raison nini oyo esali ke olongwe epa Ferre okende pa le Quadra. En tout cas, je suis nde nayebi so na libre ya kosala oyo nalingi mpo omoni soki oza na esika moko boye nakoloba ebele te. À vrai dire, epa Ferre Gola batikala bafutanga te na fin ya mois, tu vois, bamouvement mosusu mpe naleka batikala bafutanga te na fin ya mois na na droit kolongwa. Nga kuna aloba teke nazali mission na bango, rien wasona na bango, c'est trop dire. Mpo na ngai nde namona nayaki kotya bango poids, nayaki nde tobeta bafeaturing mpo nazalaka engagé te na mouvement na ombo, nazalaka engagé te, nayaki nde kotya bango mpo tobeta bafeaturing mpo navanda na mouvement natikala ni kovoyage ni kozwa na fin moyo ozwa eloko te loloba wana wa mission no te. Nayaka natiaka bango poids, nayaka na mpe libre ya odie na mpe ka obligé te kozalaka wana, tu vois. Yo moko ozalaki d'accord nango ke ovanda na oyo akotya bango mpo nde boyokanaki na Ferre Gola ke oyo kotya bango? Mpo emoni nga na tanga nga natanga ya trop te, mais moi oyo na apprenant na ntiki naleka na bande de l'école na comprena mwa ndambo ke omoni soki osala mosala fo mwa rentabilité ezalaka. Soki oluka boulot, toyaka oluka boulot mpo toyebi ke na mwa suka sanza ozwa mwa eloko. En plus ofo miyebake na soda nde na boye na na 1 plus oya na 1 plus momona ya rentable te. En plus mpe na Kiriku tala nakoso te na voyage te na nulle part, mais kombo na ngai eyebani, kombo na ngai eyebani, mais moto yango kombo na eyebani Kiriku yango yango bamona dusoli bona victoire aobima ti kuna mpaka ebetaka litola 5 $ to ya 10 $ ta baniveau. Wana yo moko nde moto olingi yango to? Ya nini ekomi sikoyo kofingisa orchestre? Otala ota bata nyonso ngai alekisaka na mouvement oyo ta mosusu de 10 heures boye rep ti 22 heures, oyebi mwana mai oteka mai akotisa combien? En plus mpe kimusicien wana ekomisa biso na baniveau moko boye otala nake tema na kona sa kabine teke esimba te. Ya omoni un moko ampiaka ya nyama mpo otyalaka na poche, faut choquer. Siko mpo choquer, faut oza na actualité, tu vois. Siko atake mise mpe, donc mpo nazwa mbongo, fo na choquer. Mpo nazwa mbongo, jamais nakoki oyo naka eteka ma esimba te, mpo na mise nayebani déjà. Soni so namekaka bulo wana, bango bafan club nanga, namekaka mwa bulo moko be bafan club te. Kiriku tika ezopo ya soda. Sikoyo tala mouvement ngo obunda ere motinde mpe leader texto. Nzambe amona ngai, otindele texto leader ande na okemba na ata na pale te. Leader oyo banene bona petino nini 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 nini, tu vois. Ndeti pa ya Gola, tovandi boye, tozela disque ebima, azongisi Bercy. Bercy abwaki bacri na ngai, nayoki soso bapeleka so nini, natia so kaka patience, zela kaka ntango mozobakaki patience mosusu esimbaka te. Bacri na yo oyo obwakaki, oyo obwaka, ebwaka epa Ferre, yango bapesi yango Bercy. Si, mais nazoka Bercy yango azolobaki, azoleka na batv, azolobaki ngai naobwaka bacri ne. Ah, bilo mosusu, bilo mosusu mpe fo koyoka pere mosoni. Bato tu bayebi ke bacri ne, bato tu bacri ngo na ndo bwaka na baémission, bayebi ke baplan na ngai, bato tu. Donc nakuna ntango osala elonga te, mpo nayebi eloko na oloba trop. Omoi bato balelaka trop na matanga, bamema bato balelaka mingi, moto alelaka mingi, bamema solution te. Bato balela mwa akauki na bapembeni na bacercueil ya bibembe ngo ekauki ta mosu atyani cotisation te. Donc kolela kolelalela trop, bato balelalela trop, donc ma plein, tu vois le truc. Soki mpena moto asoda, obike bacri eza oyo babwaki yango, cri mosusu mpo nga pa banzela boyoka banzela mosusu eya comprendre. Mopa osoda ayebi talo ya nkoro te, yokaka nkoro, yokaka nkoro, koboy fatigue. Mobali tala mwa, tala mwa kr, mobali tala mwa, tala mwa kr, banango banzela na bilo ya sika. Eh? Eh, mais Kirikou, vraiment, eh, tosonga mwa moke nsima na dérangement batikelaka, vraiment dérangement ndenge yo moko olobi ke soki bakrakrakra wana mpona yo osimba te. Mais pinch oyo vraiment oyo baanimateur bazalaka nango na dérangement, obimisa yango te. Yango la mosusu raison oyo Jésus de nyonso abanda mwa konéglige yo te. En tout cas, nayebi te. Yango nalobi topesa temps na temps mpona korépondre. Eloko mosusu ekocouvrir dérangement te. Topesa temps na temps, botala chance oyo mopa azopesa ngai, boyoka, bodifférencier quoi. En bon, boyoka, bodifférencier, bomonake mwa différence mpe ezala quoi. Bamurmure mo etambolaki, babi donc Kiriku kuna na nene pas Ferre, voix na ye vraiment eza puissante te. Yango omoni bazwi bacri na ye nyonso, bapesi yango baberse. Oyebike voix na ngai, oyebike ngai aleki Blaise na voix. Osoka Blaise boye na live, osoka boye na live. Nzambe alimbisanga, ngai aleki Blaise na voix. Nga ya mambo voix te, omoni voix te ya mabe ndeni. Studio nde asalaka mambo tu. Studio nazoki soka boro kaka lembelembe, boro nabwaki yo, yo kaka voix. Studio nde asalaka mambo tu. Mpe na voix na nga bien kane na obwaka oka mpe nabwaki mpe je mpe ekenda nalukaka ye, nazwi lelo nakobamba ye ebenda moto. Voix na ngai mabe so batie na micro a, batie na babaffle, batie na basembalo, oka na niatakanse, eh? Voilà, merci à bana mono ntie nyonso, merci na ndenge ozopesa biso attention. Babi Maroc déjà masolo eza kanu, babi CL News TV ekoti déjà na ndenge ya moke te. Mon général Defao, hein, baolela baolela, kasi ma ya miso ebima te. Mon jene jene, mon colonel Fredi Lumbwena du héros de l'ombre na kati ya Suisse, balobi Genève mobimba, Genève mobimba. Mon vieux Adieu Diogène na kati ya Genève, balobi ya yo yango wana. Mon vieux Papi de Berne, babi Papi de Berne na kati ya Berne, bana Suisse ya solo, donc bana Suisse mobimba. Nadine Nadia, nayebi ke oza wana toujours mpona kolanda biso. Tozokoba na Kiriku, mais lelo Kiriku na Quartier Latin, oyoka na Quartier Latin ntango bato ebele bazalaki, bakendaki, bamusicien minene bazalaki bakekekekeke. Lelo Quartier Latin etikali kaka ndenge kaka ndenge bana mono tie bayebela le Kiriku aye. Quartier Latin ya musicien minene baketele se musicien na Quartier Latin kaka ye mo le quadre. À part leader, leader atikali. Kasi te, avant bazala musicien minene, bazalaka mike. Nga kuna yebi na ye na basket na quartier, bayaka eloko te. Mopo afulaka bango, apesaka bango bati bango ma baje, omoni. Donc latine ezalaka ye moko, nalobaka latine ezalaka ye moko. Ata babiso ndeti nga na ozalanga éternellement te na mopao, bato baotikala éternellement na ye. Eza bébé Del Piro Morino, boss na nga bo, mama boss na nga susu nani nani, Didi Stone. Sir James Ross, bato na bavie na nga, basandra Kazadi, batuturoba, bato baotikala éternellement na Mopao. Bango wana, biso tu tokolekaka na biso. Mona orchestre baleader, eza orchestre oyo baleader oyo babomaka bamouvement mpo baya wana. Donc nde monga, donc nde na boye na minute oyo boye na mibenga leader. Donc na minute oyo benga na leader. Okomi mouvement na yo mpo okende. Donc na minute oyo benga na leader mpona Si je comprends bien que obandeli vie à zéro. Te, nazoyebi biso kompo te ke na orchestre ya baleader, nazalaki nde na vie ya zéro. Ah, ok, ok, na orchestre. Donc nazalaki na vie ya zéro, nesoki na orchestre ya baleader. Tala mwa Mopao ale oyo naobwaka ye, Mopao bongo te, papa Vololo bongo te, bungu latino ezali boka pilipili esilaka solo te, bungu jamais babeta likome nazanga yambeli ren kasololu. Hey, hey, kata musique, eh, papa Vololo tobeta ta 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 rr. Donc message yango ezaki latino eza liboka pilipili esila sote yaka na œuvre no po ye ada Mopao, il n'a rien à prouver na minute oyo. Ya yo o motu akoya na mouvement ye nde na œuvre nde esalaka motu neti ngai naye na bakiri na nga, badasa babosi vi atali, ah, boya na nzela afula na ndenge na nga. Tu vois, ebele baleka mpe na latino mingi te, bango baleader misu bakatana, bango babima baleader mpo baya na bamakambo na bango ya bien. Mopao aoriente bango mpo tovivaka na baora ya baleader. Mpo na minute oyo nga so nabeta eloko ta mosu ekebeta te na ndenge emo eshe quadra romwa miso nasala mo eloko naleka TV eza nde mo na minute oyo boye navivre na ora na ye na makambo na nga. Vi atali, ah, peto wana banzela apesa apesanga badirective titititi na bundi mpe loyebi nango mi leader rombon nyonso na mouvement oyo baleader babomaka bamouvement baya kovanda. Voilà, merci. Tozokoba malembe malembe mpe tokende na suka ya émission na biso. Kirikou, lelo oyo, lelo oyo, voilà, tshombe yango mo fonctionne. Biso bango mo bamoni yango plutôt, bayoki ndenge tshombo ezofonctionne. Depuis okomi na Quartier Latin, ça fait combien de temps? En tout cas nabeti pas même un mois. Nabeti pas même un mois na ye lelo ve ayoki. En tout cas Mopao wa mondele, malgré ana makambo na ye, mpo motu to aka na badefo na ye na bamakambo ne, mais Mopao mpena aza mondele, avivaka lokola mondele. Apesaka likambo na ntan nango, apesaka likambo na likambo nango, asalaka makambo na ntan nango, asalaka makambo ndenge esengeli, tu vois. Donc c'est un peu ça. Donc nabeti pas même 3 semaines, mais na senti que via comprendre boulot na ngai, via azopesa ngai da chance. L'espace ka ya pas même un mois, via apesi ngai da chance na ye. Lelo lobi bayoki nga, lobi ana abeti nga ndule, lobi ana akoti nga na garde-robe. Ah, moko moto azopesa mosala no valeur ala soki non waboser munde mundele mundele asala mamu na logique. Mundele soki soki mine eza bo mundele akoza asala eloko oyo ozalaki te, mais eloko wana azoya mayele na epa na yo, akoluka afuta mbongo no. Oyebi, oyebi nani Colgate? Oyebi Colgate oya dentifrice? Oyeba esika euta? Eza ya mutu moko boye, nayebi te soki aza moto ya liboma nde naka histoire so moto nayebi te, mais aza mutu mwa ndola place moko boye, moto ya mayele ebele, aka ndeti na ndako ya bachèvre, mais azalaka na nini mo oyelaka ye na mutu, nini nini mo oyelaka ye na mutu, bacalcul elaki na mutu yango, akomakoma yango na feuille. Soki mutu mo jour moko ya kotala, atali bacalcul yango, apeka chimiste abi: "Oh, mais calcul osala, oyebika eloko osala ya mama na chimie, tokosala mpe eloko mo dentifrice." Akenda nango, ayebisaka mpe eloko te, akenda nango asala dentifrice ti ekoma ezina monene. Bango mopesa moto ati lelo bapesa Colgate ya komba moto ya moto wana alwa liboma. Ti lelo bapesa famille un dixième ya monini doma mondele, mais motu mundu aosa eloko wana te. Lelo Kirikou na Quartier Latin, 3 semaines ndenge olobi, bientôt un mois, bamati yo na scène, obeti concert epa le Quadra Koraman. Impression na yo eza nini? Impression na nga eza kaka ke en tout cas namoni eloko na bando aluka na namoni nyonso te, mais nakomomona mwa mwa eloko na ndoluka kua. Namoni vraiment chez Quadra, nayebi te, toyebi toya bato ta mosusu lobi mpe oka, oh, bafashelaki we pa mo mokonzi, toya mosusu bato ya berere na na ngai, toya bato ya masumu nini neba to moto ya masumu gafe eyaka nango kaka. Mais na minute oyo mpena na à l'aise na latino, nazoprofite no na mpepa bien wana kua, naprofite na mpepa bien na mpepa le gbada agbada, eh? Le grand Mopao quoi, naprofite na mpepa. Voilà, balobi profite mopepe na yo, profite ndenge biso mpe tozoprofite. Balobi mopepe ya sika, makambo ya sika, nyonso ya sika. Donc nyonso awa na CL News TV eza kaka ya sika. Mon vieux Jojo Ngonda Imen, Jojo Ngonda, bisika ozolanda biso vraiment, mon vieux, balobi Thierry Kifue Mamanza Ntomo, Thierry Kifue Mamanza Ntomo aza na biso depuis France. Thierry Finis Obino Jaguar, Obino Jaguar, bisika ozali vraiment, babi masolo déjà. Kano Chimène Kiala Judith Ngoichi Sabi na kati ya Paris na kati ya France, babi bibish kabishi bana Londres nyonso basi basimbi bakangi masolo les pacificateurs Sami Ndombele vraiment masolo eza kano masolo eza koyinda. Merci Kirikou nde ozalaki wana mpona korépondre biso. Merci na ndenge odisposaki temps na yo. Okoloba nini na bafan oyo balingaka Kirikou? Parce que Kirikou atamboli tamboli tamboli mais lelo akomi epa abada. Ozopromettre na bafan oyo balingaka yo nini? En tout cas oyo nga nakoloba nakosimba te mpo nakomi na besoin obwaka mpo nalobi trop mpo nakomi nde na bulo obwaka nalobi trop mpo nga nde bulo. Donc oyo nakoloba ke nga na aventurier. Soki oyebi kombo aventurier, aventurier eza moto atambolaka trop, moto asalaka baparcours lokwa badiego kor babengaka baaventurier, bato balukaka. Donc botona micro oza aventurier, donc nde oza quartier latin lobi soki okolamuka lobi mpe na ntongo boye olongo na oke sous place mosusu. Kande nanga lese boye, kande nanga bien boye. Kande nazwi basket oyo na latine, nazwi kilo oyo na latine, nazwi short, nazwi decho mwa latine mpo nalamuki alobi nake nanga. Yebisanga sikoyo mpasi ozalaki ozali na tshombo te, mpo nga nayebi ozali na tshombo. Yebisa yango banda olata te, ozali na ketch te. Okomona na TV biso toya bateti, okomona na TV banda odefa na o tension oyoki e golo mayala. Donc Kiriko banani odefa bilamba. Bon, c'est un peu ça naloba na bandeli suki latino totikalaka éternellement te. Bato batikala éternellement kuna ezaka Del Piero, Didi Stone, Ross James, Sandra Kazadi, batutu bato batikalaka éternellement bango na biso tokolekaka na minute oyo boye toprofite wana latino na nsima mopao. Tokutana ba vieux Rodolphe Tumba, tokutana ba Hervé Lentiele, tokutana ba Papi Simbabe, tokutana na ba Blanche Kinwa, tokutana bato wana tu. Nazovivre nano na mpepa wana banini, toza na ba Irene Kasololo, tovivre na mpepa wana wa. Donc c'est un peu ça. Donc na minute oyo mpena na latino, donc nazovivre ta na nga, navivre ta na nga, naosentir na charge na ya animation oyo babrigade oyo bakérosène bamemaki, oyo bacnl bamemaki. Naosentir bine ya kua mpo nayebi bacnl bazwa batana na bango. Ndombola namble rwene mananana namble rwene yo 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 ngamata eyiwe eyiwe ah idizona ye azwa tana ye bebe kirupaya uboroko mabele gramasilisa mukamborokoto ubuturu watugiri gubarunga bora bayaya rababasana murumuru gubayaya mansanga tsimba alika yo mwana nani paya na makamne ale mwana merani leka janiko mopa mokonzi mopa wamelaka yango yoyoyoyo ah mopa wamelaka ole yango pe zovimbe latino tunwanga yoyoyo tomeka Kiriku muguka ngombo siko tour nanga Kiriku tika koloba mbongo alia bambongo nayeba ndeko c'est bon kolo latino alia bambongo grand mopabu ale dansa babos tobina comprendre. Donc bacharge wana naomona loko elingo ya mpe kote nanga mpo bango bamemaka latino ya mouvement monene. Tu vois, bandeko na baza na kati basala babulo na bango, mais te naloba mingi te. Voilà, oloba mingi te. Bientôt single oyo le grand mopa ozolandi lancé, nayebi te soki mpe ozwi chance ya koparticiper na kati ya single. Si si, wapale na nga ti wabina omipale na nga. Single wana so ebimi yo boyoka boyoka no bacri ya danger oyo nakuti na kati no bakalembe elembe. Kiki bacri oyo ya bato oyo okuti bongo ya yo. Agbada agbada eboye mo mopa babinelo yango. Bongo sikoyo yo moko. Ngani na banzela nanga bakupe to les enfants de ces pluies, les enfants de ces pluies baza bana te, les enfants de ces pluies lili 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 li baza bana te, bana ya lilo, bana ya lelo, bana ya makambo esengeli tokanga mvula me toluki moseka amonani nete kupe toboka lidodo kupe toboka lidodo ale kupe lido folo ah bene ngombo eh eh toge yo oza eloko eloko te sia musinza na base oza na nini eloko te sia ozoboya mopao ozaka prêtre grand prêtre te sia grand prêtre tata pui. Wana nde bacri bakuta na single wana. Sisi wana banzela bakuta bakuta mpe susu bavolant okuta bavolant. Mopao okumba biso ko. Eh volant. Volant. Mopao toke nango kitoko. Obisami te normalement. Okita no pe ka volume bo kiti okitisi na oyo po omoni bato baolanda baloba nini akiri ko néglige biso pesa biso importance te depuis téléphone ebanda osone otikaka toyoka sonnerie le mosusu mosusu omona azape na ye te oyo naye nalakisa oyo naye nalakisa bato oyo balingaka bato bandimamaka bango te bamonake no latino ya liboka ya pilipili esila solo te donc tiombe omo fonctionne bao balingaka makambo oyo baosepela nango bao balinga te bakozape bao mpena baa bafan e mopa wana bafan tika bao balingaka bafan baosanti mpena no tiombo na latino ekomo fonctionne tiombo ezalaki baba tiombo ekomo osala. Voilà, tiombo na latino ekomi kofonctionne ndenge olobi wana. Le quadre naza sûr ke azolanda na minute oyo, okoloba na ye? Grand Mopao, papa Fololo mokonzi, umela do umela papa, yo nde osala baebele ti lelo mpe ozwi mpe temps ya kosala mpe Kiriku naye na makambo na ngai. Mopao alokoti ngai na makambo na ngai, alinga apesa yango forme. Donc mokonzi, umela, naza kaka pa na ye kua naye ozwa esprit wana ya latino, esprit ya rumba wana, mpo lobi na koyemba, lobi tokoyemba biso to bafruit nga mpena. Donc nakozala mpena fruit ya Mopao nga eh. Abirongarongamba osiko cri ya futur ntango nakokoma leader eh, oyo bakri ya ba 2030 po baki leader nde namona mito wana na quadra tano na ye tokobina. Nayebi mpe ta mosusu basuki ya pembe malatino bope azali motu mosusu obule aza nanu. Lobi lobi olala te, olamiki kuna o tiombo esone esusu ta poke no. Te, ah nabi eh, omoni bamaka mosusu elaka babiso mo nde tocréer yango, tu vois. Bamaka mosusu ekomelaka biso, ezalaka babiso mo nde tocréer yango. Naso je suis le maître de mon destin, le capitaine de mon âme, malgré mon pas fâché, mais Nzambe ayokelanga mawa, ayokelanga mawa, tu vois. Ngambo na osala tout vi azwanga bien mpo aya te kaka lipamba bo alalika ye moko, alamuki mba moko mpe tio namona osu awa te. Seke yo ndo wana ndoki ya moto yaka ye moko, seke yo moko wa maître nango, yo moko créaki eloko moko boye, oye na bambindo na yo, ntango atali yo asepe na yo te, tu vois. Biso moko nde tocréer yango. Donc ngambo yango na biso na mino soki naza na ve nasavoure bilenga namona. Omoni latino bakosa bino te, latino ya mouvement nene, mpo ntango mosusu kota animation mwa bese ezalaki mpo bayaya babwaki mpe trop, ntango mosusu balalaki, tu vois. Mais ndenge oyo na latino seke oyo kolamusa. Olamusa, kolamusa animation, c'est trop dit mpo latino. Animation ezalaki nango, mais mwa bese ekotaki. Latino yada mboka animation mpo ye mona mopo grand animateur, po ntango naye nakutela obongo mo ebeta da na marché ekoti te, ebanda da kobeta, tu vois. Eh, yango nayebi so mosala motu nde esalaka motu. Omoni na boso nayebi bulo te, ntango akela latino boyokanga te. Mwa akenda latino asila mpo nayebi bulo te nde nanga makambo na ngai. Mopo mpe ntango mposo oyebi bulo te, afula nga te, apesa nga chance bayoka nga te. Nde na makambo na ngai atali petio ya makambo, apesa nga chance. Bon, mpe ntango apesa nga chance ana afungola je mpe chaque fois moi petit Simba wala mundele. Voilà, merci Kirikou, merci na bana monde entier nyonso ndenge bozalaki wana mpona kolanda biso. Kirikou, liloba moko na bafan na yo mpo tozokabana déjà. Liloba moko eza kaka no bandeko na nga bobayenga te, eza baaventure ya vie, eh. So bolandi ka signification mo aventure, bocomprendre. Donc totambola mpona luka esika se retrouver. En tout cas na minute oyo nano chez Quadra na pena wana mpo ve pena namona mwa na vie pena aconsidere nga ve azopesa nga chance na nga banini nazosola na leader na Tiombo nga mba liboso naswa na leader na Tiombo. Bonsoir leader, bonjour leader. Bonjour mon petit, ça va, ça va bien, comment tu vas? Je vais bien, tu es où? Ombwana bonsoir na leader do na à l'aise na latino. Bopesa nga ta na ngai voix na ngai oyo bofingaki, boyoka yango, bokompare yango na ya kuna na ya latino, bokompare yango kaka, bokompare yango bino mo, bopesa nga raison quoi. Bomonake no quelque part kobeta na orchestre leader oyo atanga, leader intellectuel ayebi, leader abetaka scrable ezala bien. Yo nga mo mpe su natanga na orchestre leader atanga omo cohésion wana mpena quoi, ça va vraiment quoi. Po après, à part latino, après latino nayebi te, on dit jamais jamais, mais après latino nayebi te, nayebi te vraiment quoi wana Nzambe ka. Merci Kirikou, merci à Nganda Bilbao chez Jojo Caresse. Jojo Caresse balobi moto akangi masolo na kati ya Maroc pembeni ya ba Oli, pembeni ya ba Olivier Munjora, Irène Kasololo, eh, ba mbote na bisika ozali vraiment, ba gros coucou na bana nyonso ya monde entier, ba papa, ba noko, ba ba mama leki, ba mama kulutu, ba koko nyonso oyo bazolanda biso na monde entier. Babi kala mingi te liboke avec Junior Wendo, kala mingi te liboke. Balobi mpe Prière d'une femme, prière d'une femme ya mon vieux joli Mubiala, eh, motema ya Isbibel, mama na Jona, mama na Jordan, mama ya bana ebele, famille Mubiala mobimba nayebi ke bozolanda ngai, oyo boza na Europe, boza na ngai, nayebi Kirikou oza oza na bato oyo koko dédie bango émission oyo, nayebi te so dédicace eza te, tokotema na biso mpo tokabanaka na biso. Dédicace yango eza nakobwaka ngo na cri. Obwaka yango na cri, mais sikoyo omoi depuis banda obwaka, depuis banda obwaka, nayebi ke bana quartier na bino, baclasse na bino mo boye balandako Kirikou na abwaka bango te. Ezala depuis banda obwaka na bafere na nini, abwaka bango te. Mais sikoyo so na minute so obwaki bakasi na bino wana, ata bana quartier, oyebi ke esala bango bien. Si si, en tout cas orappeler nga vraiment na groupe na nasala phrase de célibataire, batungisaka nga fort ba, ba, ba Amelia na Turquie, ba, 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 ba Fani Nienga na Afrique du Sud, ba Suzy na Angola, baebele. Donc baebele, bazena secret, baebele. Donc phrase de célibataire ya ba France Marie, ya ba Winner Juliana, ya ba Nico Kitenge, donc baza ebele, ya ba Jonathan na Brésil. Donc wana groupe na nga batungisaka nga fort na ese bango na disque na obwaka bino kwa banini na Irene Kasololo wabombi wabongo na minute obike toashi Irene Kasololo groupe na pale Irene Kasololo. Irene Kasololo. Toabi na chez leki ya Marie Claire Kasololo, motema ya tomasqué quoi, me dire que tomasqué. Voilà, merci Kirikou, merci na bana mono te nyonso nde bodisposaki temps na bino mpona kolanda CL News TV. Balobi baolela baolela, kasi ma ya miso ebima te. Mon vieux général Defort, babi kala mingi te, anytime déjà, kutu déjà eza déjà, bana monde entier bazosavoure yango kala mingi mpe te na kati ya bakine. Merci na équipe technique na nga momba, nazomona na bongo Gaulois Mayala. Balobi mwa mobali oyo ayebi machine na ndenge ya moke te, ye moko azofilme, ye moko azomonte, donc baimage ya kitoko. En tout cas soki bosepeli yango, bopesa vraiment merci na Gaulois Mayala, ingénieur Jafe Mafita, équipe mobimba ya CL News TV, sans oublier babi NTP Prod, NTP Prod, mosolo ya kitoko, propriété privée, Papi Nzola Meso. Bana monde entier, nalingi bino mingi, bafani ya bonne musique, bafani ya Quartier Latin. Kirikou ye oyo déjà aza na maboko na bino, bopesa ye chance, aza wana toujours mpona kosepesa bino. Nabosani bongo te Ibenge, papa Nelikia Kai ya cher, azolanda biso depuis Grenoble. Babi bana France nyonso, d'accord. Pijos, Pijos Nzau, Pijos Nzau, Papi Sokoto Bigat, Papi Mazembe Kabeya, Maxime Asamba, babi Madame Obimba. Vraiment ngai oyo ya bino déjà bosi bondimi, d'accord, d'accord. Kirikou, tozokabwana déjà, sepelisa bafan na oyo na musique mpo tokabwana. Mais kisi ezalana ezalana mpena yoka danse ye mpena pesa te, epesa baoka elengi moke kaka na danse. Te, yo soki yo motango yo ozobwaka wana la mosusu, Sandra Kazadi aolanda o. Mais siko Sandra Kazadi ve nanga so amoni ndongo oboya bomo. Non, osepela kutu. Dansa babosi. Non, wana eza ya babosi. Toki nano akindi tokeko dansa toki te toki. Non, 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 c'est impossible vraiment. Voilà, tozokaba déjà, soki obwaka su te, désolé vraiment, nakobina. Ye vino osali ve nanga Sandra Kazadi boye. Non, bien nanga Sandra Kazadi azolanda biso, ayebi ke nde naza boye, nakosala yango te. Maître Lola Nzuzi aolanda nga depuis Belgique, aloba Christian ndeni pesi nanga ndeni boye ezala te, nakobina jamais na télé quand même, hein. Moi respect, yo moyebi mwasi faut, hein, amipesa kilo quoi, yo moyebi sepesa bafana oko tokaba. Yekola bateste na bato ya lufu sikoyo naki na ndenge ya nuance po bino bobwaka banuance, nga mpe nakende na nzela na bino, bolandi nga na bacri na nga bobwaki yo, nga mpe nakotisa nzela na bino. Yekola batese na bato lufunu me masana nga tikosala lufundu batese na wana kende olia na fulu luki makambo kolia nde na lutu demande soriano mitsapi na wolo. Je recommande tout l'esprit vivant bakita bapanza bagangaka mikule brin olima olima olimi gen olima olima olimi dance olima olima accident rondo avide accident rondo avide na beta de coup rapide abamadrogu rapide mame mama mi mami bang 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 ibebele. Bang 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 bang. Mama mi mami. Bang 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 bang. Mama de quadra gora. Ige nige niga na boro nige nika boroniar na boro nige mame mama mi mami bang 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 ibebele ah gochina gochina gochili dance gochina tsoka kangona lidoka niga na boro nige niga na boro ni ah bebe nasalaka yango bien okimaka nga po nini sheri nasalaka yango ah ondima nga te pourquoi edi krr mobali talama talama krr mobali tala it mwana mobali yeyo abundaka bien eh. Osanti nde baplay ebima baya na nzela nandima bango tobombi yango kua ciao aplis apesi mbote na bande lisusu bavio baosimba ngai Rodolphe Tumba eh, donc soki na pembe na quadra boye en tout cas nayebi te vraiment kwa mokonzi umela Rodolphe Tumba Hervé Lensele mwasi ya pembe blanche kinois Papi Simbabe na Luxembourg, tout le monde quoi hein? Donc mbatu tout quoi hein? Ba massa tout Irène Kasololo ba Landry bino tout donc na pesi bino tout ba mbote quoi. Oh yoka kombo na ete abenga nga na kobwaka ye Georges Kalume l'éléphant de l'île na kati ya Paris. Kirigu wango yeyo. Allez, tika koloba mbongo. Alia bambongo na ye bandeko c'est bon. Papa Fololo alia bambongo mijigi na ye tindi ale dansa ba boss. Boss Rodolphe Tumba boss. Boss Hervé Lensele prêtre ale tokota Papi Zimbabwe. To eh na lukaka ye. Nazwi lelo nakobamba ye libenda moto mabe ekoti mabe ekoti mabe ekoti dikidikidiki.